na nzela ya Bibilia. Molongo ya malongi ezwami na Bibilia. Ebongisami na Dr. Venan McGee ya esika ya mosala tope ministere Through the Bible. Ebimisami na Transworld Radio pe epesami na ndeko Babi Mwanda. Bolandi tope boyoki malamo na bino banso. Bandeko kati na nkolo mbote. Bobimi mokapo ya tukumi bale na libwa. Molongo ya tukumi satu na mwambe kino mokapo ya tukumi satu molongo ya domina sambu. Mokapo ya tukumi bale na libwa. Molongo ya tukumi satu na mwambe kino tukumi ne na moko. Soko tokomi o esika wapi milinga ya moindo mizali kobuta. Likolope solo ezali kobeta na zolo. Tokanisaka mingi te pine ya kalande ezali kozika. Ezali kobimisa solo ya mabe kasi soki suni ezali kozika. Wana ezali solo ya ndenge mosusu. Solo wana ezalaki mbeka ya nyama oyo ezali etinda ya mobeko mwa Mose. Pe makila mapanzanaki bisika biso na se na moi. Ezali kobaluka noki pe ezali kobenda nzinzi. Makambo mana mazalaki kopesa kobanga na miso pe na matoi. Zambi banyama oyo bakangaki pene na etumbelo bazalaki konganga po na mpasi ya liwa eye ezalaki kozela bango. Elembo ena ya kobanga ezali elembo kotalisa nkanda na Nzambe liboso ya masumu maba Israel pe mingi masumu mangai. Kasi mbeka ena ezalaki motuya po na kosunga ba Israel bakutana na Nzambe. Molongo ya tukumi satu na mwambe kino tukumi ne na motoba. Na silisi bankoma ya mokapo tukumi bale na libwa ya bobimi. Okobonza o altare bana mpate ya mbula yoko. Mpate ibale mokolo na mokolo seko. Bonza mwana mpate yoko na ntongo esusu na mpokwa. Libonza liye likotumba maseko o mabota mabino banso pene na monoko mwa ema ya likita o miso mayawe o esika na kozwana na yo po ya kosolola na yo. Na kokutana na bana ba Israel o esika ena eye na kosantisa na nkembo ya ngai. Na kotikala onte ya bana ba Israel pe na kozala Nzambe wa bango. Bakoyeba bango te nazali Yawe Nzambe wa bango oyo abimisaki bango omokili mwa Ezipito po ete tofanda onte ya bango ngai Yawe Nzambe wa bango. Bobimi mokapo ya tukumi bale na libwa molongo ya tukumi satu na mwambe kino tukumi satu na libwa. Topumbwe molongo ya tukumi ne na mibale kino tuku mine na misatu. Topumbwe lisusu molongo ya tukumi ne na mitano kino tukumi ne na motoba. Koma eye ezali kotalisa emoniseli ya nkembo pe esika eye Yawe akobika onte ya batu baye lokola ezali ntomo na ye pe suka na ye ya kobimisa Israel na boumbu. Mokapo ya tuku misatu. Molongo ya yambokino ya misatu. Tokomi na mokapo mwa tuku misatu ya bobimi. Epai mama na likambo ezali kogumba mela Nzambe. Ezali kozongela biloko bisato bya kati ya tabernakle biye bizalaki na esika esantu. Mwinda monene na mesa ya mapa esili etalisamaki. Etikali etumbelo ya malasi epai wapi mpaka ya malasi ezalaki kozika elembo ya losambu. Na bandi kotanga. Okosala pe altare esika basengeli kotumba mpaka ya malasi. Sala yango na nzete ya akasia. Bolai bozala loboko loko bonene loboko loko.
bipai binei bikokana. Bosandabwa yango bozala maboko mabale na ndambo. Maseke makangema na yango lokola eloko yoko. Zipa na wolo kitoko eteni ya likolo, mipandi na maseke mamesa, zonga na yango otia ekembiseli ya wolo. Bobimi mokapa tuku misato molongo ya mbokino ya misato. Sanduku ena eke ezalaki na makoki po ya koyamba biloko biso bina po kokomisa etando kitoko. Nzoka etumbelo ya mabonza eye ezalaki libanda ya tabernakle elatisamaki na mbengi pe ekembisamaki na wolo. Mingi tozali kopusana na esika esantu biloko pe bizali kokoba kozala ya motuya. Milinga ya mpaka ya malasi eye ezalaki kozika pe eye ezalaki kobuta ezali elembo ya losambo oyo ezali kobuta epai na Nzambe. Buku ya emoniseli eye ezali buku ya suka ya bondeko bwa sika ezali kopesa biso elili eye ekokani na mosala moye mwa etumbelo ya malasi. Natangi anjelu mosusu ayei koteleme penepene na altare. Engweku ya wolo o maboko bapesi ye malasi mingi pote abonza mango elongo na losambo la basantu banso o altare ya wolo oboso bwa ngbende. Milinga ya malasi mibimi oloboko la angelu mibuti epai na Nzambe elongo na losambo la basantu. Emoniseli mokapwa mwambe molongo ya misato kino mine. Lokola nasili koloba, etumbelo ya mabonza ezwamaki na libanda ya tabernakle ezalaki kosakola mbeka ya Kristo likolo na ekulusu. Etumbelo ya malasi eye ezwamaki okati ya ema ezalaki elilingi ya losambo ya Yesu po na bayebati elikia epai ya ye. Ezali mwana na Nzambe nde asalaki te milomba mia bandimi mikoma na ngbende na Yawe. Molongo ya mine kino ya mitano. Nakobi epai na epai otia motako mibale mia wolo ose ya ekembiseli obisika bakokotisa mabaya makomeme altare. Mabaya maye masalema na akasia pe mazipama na wolo. Bobimi tuku misato molongo ya mine kino mitano. Ata etumbelo eye ya moke ezalaki na pe na mpete pai wapi batiaki mabaya po na tina te bakoka komeme yango na limemia elakisi komeme yango na mapeke epai ya balevi mibale. Pote ezalaki sanduku eye ebulisami pe ezalaki kosunga po na kogumbamela Yawe ekokaki kobwakama na mpamba te lokola biloko bisusu. Molongo ya motoba nakobi tia mesa liboso ya elamba eye ekobomba sanduku ya bondeko liboso ya ezipeli eye ezali likolo ya sanduku o esika ena nakobanda kokutana na yo. Bobimi mokapo ya tuku misato molongo ya motoba. Etumbelo ena ezalaki esika esantu liboso. Elamba eye ezalaki kozipa esika esantu santu pe epai wapi ezalaki sanduku elongo na ezipelo na yango. Molongo ya sambo kino mwambe nakobi kuna awoni atumba mpaka ya malasi tongo iso tango akobongisa mwinda atumba mpaka ekomi pokwa otango akopelisa mwinda atumba mpaka lisusu ezali mpaka ya kotumba ntango iso o mabota mabino seko. Bobimi mokapo ya tuku misato molongo ya sambo kino mwambe.
mosala mwa kotumba mpaka ya malasi ezalaki kaka po na nganga mokonzi te. Banganga nzambe mosusu bakokaki pe kosala yango. Tango malasi mapesamaki, bato bazalaki libanda ya tabernakle pe bazalaki kosambela. Ezali ndenge moko lokola ekomami na sango elamu tango tata wa Yohane Mobatisi azali kosala mosala mwaye ya bonganga nzambe na esika esantu pe anzelu ayei kopesa ye sango te akobota mwana mobali. Natangi nkoma. Mokolo moko Zakaria azalaki kosala mosala mwa bonganga omiso manzambe po azalaki ngala ya molongo mwaye. Babeteki zeke lokola banganga nzambe bameseni kosala. Zakaria abimi po ya koyingela esika esantu ya mokondi pe kotumba mpaka ya malasi. Ongonga ya kotumba mpaka, bato banso bazalaki kosambela olibanda. Anjelu wa nzambe abimeli ye, atelemi oloboko la mobali la altare ya mpaka. Luka mokapo ayambo molongo ya mwambekino 11. Ezalaki kaka banganga nzambe nde bazalaki na makoki ya koyingela na esika esantu ya tabernakle pe kobonza malasi. Buku ya bondeko bwakala ezali kobeta lisolo ya mokonzi moko ya Yuda oyo abandaki mosala mwaye kasi asilisaki yango mabe po ete abotolaki na makasi mosala ya bonganga nzambe. Natangi. Ozia akokisi mibu 19 ontango akomi mokonzi. Ayingeli ekolo mibu 52 o Yerusaleme. Kombo ya mama wa ye Yekolia, moto wa Yerusalema. Asali malamu omiso ma Yawe se lokola tata wa ye Amasia. Asali makasi po ya kotosa nzambe bomoi mobimba bwa Zekaria, oyo ateyaki ye nzela ya bubangi nzambe. Mikolo miso azalaki kotosa Yawe. Nzambe apesi ye bolamu. Awa alendi abandi kosala lolendo pe kobeba. Akomi koboya Yawe nzambe wa ye, bongo akoti etempelo po atumba mpaka ya malasi o altare. Nganga nzambe Azaria na banganga nzambe tuku mwambe na mpiko balandi ye. Batelemi oboso bwa mokonzi Ozia balobi na ye, yo Ozia, okoki kotumbela Yawe mpaka te. Ezali mosala mwa banganga nzambe, bana ba Aoni. Zambi basantisa bango po ete babonza mabonza. Bima ondako esantu po obuki mobeko mwa nzambe. Awa osali bongo, Yawe nzambe akopesa yo lisusu lokumu te. Mikolo 2 mokapo ya 29 molongo ya 3 kino ya 5. Topumbwe molongo ya 19 kino 21. Lisolo liye lizali kopesa mawa ezali kokanisisa biso te bakosekaka nzambe te. Molongo ya libwa. Nakobi kotanga nkoma ya bobimi. O altare eye ekoki kotumba mpaka ya mpamba te, kobonza libonzali ya kotumba to lia bilei te, kosopa vino pe te. Bobimi mokapa 13 molongo ya libwa. Bipekiselo ebele ezali kolandisama misala mia etumbelo ya malasi. Ezalaki te po ya kotumba to koboma nyama, ata kosala libonza ya mai, ata biloko bisusu lokola mapa maye malambami na fufu. Natangi mosika nkoma eye ezali kotalisa mpaka ya malasi. Yawe alobi na Mose, kamata malasi, storakesi, onikisi, galbano, matiti ma malasi na mpaka ya malasi mpimbo, ya biloko bina biso se kopo ya lolenge loko. Sala bongo malasi ya kotumba se lokola mosali malasi akosalaka. Mazala na mongwa, peto pe masantu. Nika ndambo pe tia yango liboso ya sanduku ya bondeko, o ema ya likita. O esika na kokutana na yo. Otala mango lokola mafuta masantu.
osala na malasi mana mosala mwa yo moko te. Malasi mazali masantu, masalema se mpo ya Yawe. Moto akosala mango po te ye moko ayoka elengi ya kolumbuta mango, balongola ye olibota lia ye. Bobimi mokapo ya 30 molongo ya 34 kino 34. Epekisamaki kotumba eloko mosusu likolo ya etumbelo ena. Mpaka ya malasi esengelaki kosalema kaka na etinda ya Nzambe. Matiti ma malasi pimbo ezali nzete eye ekobimaka na ngambo ya ngomba ya Galad na esti ya Yordani. Onikisi ezali ezipelo ya nyama. Tango batumbi yango ekopanza solo kitoko pe galbano ezali mbuma eye euti na nzete ya fulele eye ebimaka na Siri, na Perse pe na Afrika. Tango bakokataka nzete, mai mabimaka na langi ya miliki pe na mpimbo ya malasi. Na tina ya kobatela bokabwani kati ya maye mabulisami pe mambindo, esengelaki kotika bokeseni kati na malasi maye mabonzami po na Yawe na maye ba Israel bakokaki kosala po na kosalela po na nzoto ya bango. Nzambe atelemeli baye balingaki kokitisa kogumbamela na epimelo ya nse. Nasepelaka mingi na eklezia eye batumbi mpaka ya malasi pe bapakoli langi ya kitoko na bifelo pe batongi yango malamu. Kasi biloko biso bina elingi koloba tete na bongi po ya kogumbamela Nzambe. Molongo ya 11 kino 12. Nakobi kotanga mokapo. Yawe alobi na Mose, mokolo okotanga bana ba Israel, moko afuta mpako ya ye ya bisikoli, bomoi, pote, bokono, bobe, bokwela ye te na tango ya botangi bato. Bobimi mokapo ya 30, molongo ya 11 kino 12. Botangi bato bozalaki kosalema po na tina ya kotinda babali ba Israel oyo bakokisi mibu 200 pe koleka na misala misusu mingi penza na mosala ya mapinga to pe na mosala mwa balevi to ya bonganga Nzambe po mosala ya kogumba mela. Na libaku ena libonzali na lizalaki kokanisisa te Israel azali ya Yawe pete bakonzi babango bakokaki te kokomisango ya bango te. Ndakisa po na kokende bitumba po na litomba ya bango moko mposa na bango ya kolonga pe ya nkembo eye ekoya po na bitumba. Mosolomona mozalaki lokola libonza ya kosomba bana banso bayambo eye esalemaki na sima ya bobimi na Ezipito. Mpako ena ezalaki kosunga po na kobongisa banganga Nzambe. Na kati ya sango elamu esengami na Kristo oyo afutaki yango. Natangi ezongi bango o Kafernaum, bafutisi mpako batempelo bayei epai ya Petelo. Batuni, motei wa bino akofutaka mpako ya ntempelo te? Nzokande po ya kopesa bato esimbisi te, kende epai ya etima, bwaka ndobo omai. Mbisi okoboma liboso, kanga yango. Fongola yango monoko, okomono ebende ya mosolo. Kamata yango pe, pesa bango lokola mpako ya biso babale. Matayo mokapo ya 17 molongo ya 24, tupumbwe molongo ya 27. Molongo ya 13 kino 14.
nakobi na nkoma ya bobimi. Bato banso basengeli kotangema bafuta ndambo ya motako mwa esika esantu. Mbo eye ya motako ezala mpako ya Yawe. Bato banso basengeli kotangema boye, bato bakokisi mibu 2 bafuta mpako ya Yawe. Bobimi mokapo ya 3 molongo ya 13 kino 14. Ebende ya mosolo ya kala ezwamaki na mboka ya Bibilia na ekeke ya sambo liboso ya Yesu Kristo. Yambo te ezala mombongo mozalaki kosalema na lisungi ya kobalola biloko. Bazalaki kobalola mito ya nyama, nkona, matungulu to mabende ma mutuya. Baebrei babandaki kosalela mabende ma mosolo ma mobu kama 5 liboso ya Yesu. Na tango ya Mose, mbongo ndenge tozali komona yango lelo, bazalaki na ino kosalela yango te. Bazalaki kotia talo kati na komeka bozito ya libende ya mbongo pe kokokanisa yango na bozito etalon oyo bazalaki kotia na ema. Molongo ya 15 kino 19. Nakobi kotanga mokapo. Poya bosikoli bomoi bwaye, na moto wankita na mobola bapesa ye ndambo ya motako. Kamata mosolo mwa mpako ya bomoi ya bana ba Israel, pe pesa mwango po na mosala mwa ema ya likita pe, po ete Yawe akanisa bana ba Israel, bongo bokoka kosikola bomoi bwa bino. Bobimi mokapo ya 3 molongo ya 15 kino 19. Milema ya bato bankita pe ya babola ezali na talo moko na miso manzambe. Bokeseni bozali te kati na bango. Bango banso basengelaki kofuta mosolo ndenge moko. Mo Israel nyonso azala mobola to moto wankita, bango banso basengelaki kobongisa tabernakle pote ezalaki kosunga moko pe mosusu. Kasi po na matali mabonza masusu, talo na yango ezalaki kotiama kolandisa mabozwi ya moto na moto. Na Israel, bagumbameli basengelaki kozala bato basombami. Na se ya boyokani bwa kala, bazalaki basombami ya nzela ya mosolo pe yango ezalaki elilingi ya lisiko ya molimo eye ekoya na sima mikolo na nzela ya bomoto bwa Kristo. Na se ya boyokani bwa sika, ezali pe na tina ya basombami na nkolo. Ezali bayebanso azwi bango kati na kofuta talo ya makasi ya bomoi bwa ye. Nazongeli nkoma eye nasili kotanga. Boyeba te basikoli bino te na biloko bikobeba, lokola palata to wolo, po botika bizaleli bia mpamba bia bankoko babino. Petelo wa yambo mokapo wa yambo molongo ya 10. Kaka baye basombami nde bazali na makoki ya kozwa libaku malamu pe etinda ya kogumbamela Nzambe. Molongo ya 17 kino 12. Nakobi Yawe alobi na Mose, poya bopetoli sala sani enene ya mbengi na ebonga ya mbengi, tia mai osani eye okotia kati ya ema na altare. Aruni na bana baye basukola wana maboko na makolo. Ekokoto bango na ema ya likita, bamisosa na mai pote bakufa te. Sebongo soko babelemi na altare po ya kosala mosala to po ya kobonzela Yawe libonzali ya kotumba. Bobimi mokapo ya 3 molongo ya 17 kino 12. Na libanda ya tabernakle na ngambo ya etumbelo ya mabonza, ezali na sani ya mbengi etondi na mai ezalaki kosunga po ya bopetoli ya banganga Zambe. Na mosika elobami te biloko ya motuya po ya kosala
ekouta na mbengi ya basi ba Israele. Sani ena ezali pe epekiselo mosusu mpo na komeme epai ya Nzambe. Atako bapesi mabonza likolo ya etumbelo, banganga Nzambe basengelaki lisusu kopetola maboko na makolo mabango na sani ena na ngonga nyonso balingi kokota na esika esantu. Tokoki kondima te bayebanso bazalaki na mosala na Yawe, bazalaki kosukola epai na bango, kasi yango ekoki te. Bopetoli bona bozalaki na ntomo ya kotangisa bango motuya ya komitalisa mobimba peto liboso na Nzambe, ya kosanzola ye lokola mosantu pe koboya mbindo nyonso ya molimo ya bobebisi mobeko. Natangi nkoma yoko, nani akobuta ngomba ya mokonzi po ateleme o esika esantu ya ye? Bobele moto oyo azali na maboko pe na motema peto, oyo aluki kokosa baninga te, oyo akolapaka ndai ya lokuta te. Nzembo mokapo ya 24 molongo ya 3 kino 4. Yesu Kristu atei ndingisa se moko ena ya bopetoli ya mobimba tango asakolaki makolo ya bayekoli. Natangi na sima asopi mai osani, abandi kosukola bayekoli makolo pe apangusi mango na elamba eye akangaki oloketo. Yohane 13 molongo ya 5. Topumbwe molongo ya 10. Moto oyo asukoli elingi koloba te alongo bani na Nzambe oyo andimeli Kristu lokola mbeka po ya bolimbisi mabe. Kasi lokola nazali kokoba kosala mabe, nazali na bosenga ya kosukola molema mwangai. Tika ete Nzambe oyo apesi biso mokolo mwa lelo apambola bayebanso balandi biso. Bouti kolanda mabongisi na nzela ya Biblia. Moko ya malakisi ya Dr. Vernon McGee, ya esika ya mosala tope ministere Through the Bible. Ebimiseli ya Transworld Radio. Pona koluka koyeba komela biso na esika oyo. Uvira, RDC, quartier Rombe, Zela Tope Avenue Mwenga, numéro 100 Tope 13. Okoki pe kozwa biso na nzela ya singa tope telefone plus tukumi bale na mine, tukumi sato na libwa, tuku libwa na bisatu, zomi na motoba, tuku mitano na moko, tuku sambo na misato. Komela biso pe na radio Sango Malamu, Kinshasa, RDC.